Cher fidèle internet, salut parce que bozalaka ebele bolandaka chaîne na bino posa ya poto TV. Euh, nayaka pamba te soki nayebi veut dire que likambo ezali lisusu. Hmm, sango ya mawa eye epai na biso na ndako na biso ba artiste comédien. Tokufeli lisusu monde entier ningani. Oyo ya biso mama totikala na ye tozalaka na bango ebele te. Soki natali mama Shako Natali maman Alinga, natali maman Bipendo, bango wana oyo tozalaka na bango. Siko moko baoba atiki biso akeye lisusu, eza vraiment triste, tokufeli lisusu moko ya biso oyo eza mama Shako atikaki biso depuis lobi. Mama Shako akufaki, monde entier eningani. Merci na bato tout bozalaka na poto bolobi ke poto eningani. Merci na na Charlotte Moseka depuis Paris et depuis Belgique pour pardon. Poto eningani nana akufi baoba ya théâtre akei mama Shako. Eloko moko ezopesa biso pasi balobi mama Shako akufi na hopital ya ofele HG hopital ya ofele nde bomi mama shako ngai ya bato te ngai naoloba na nga kaka ezaki artiste que je suis soki ezalaki hopital ya ofele te mais mama shako alingaka kufa te leki ya mama shako alobi ke abengi famille na bango Famille bayebi soki boyesa ba docteur wana soki ba mbongo nyonso baosenga bango baoya bazoya badi basali bapesa mbongo wana mbe ba docteur basali batraite nanu mama mbe ba docteur basabote mama na biso mama shako Ba saboter ye. Petite sœur na ye alobi ke ake voir meme mama Shako azoloba lisusu te. Awosaka kaka ba signe, aosinale kaka na ba signe. Asinale signe te oya comprendre ke mama Shako akomi na posa akende ko se soulager. Nde ye abengi infirmier boluka po mama asala nini a se soulager. Infirmier abi zela na oya. Depuis infirmier akendaki 3 heures, 4 heures, 5 heures infirmier atikala omonana te. Ata boye mama amisubeli deja. Hôpital ya ofele. Hôpital ya ofele ebomisi mama Shako. Est-ce que eza yango? Pokoto oyo nalandi camarade ya mama Shako, meilleur ami na ye. Alobi soki azalaki na mama ye moyenga akufa te. Mama ye batetaka bato bien so bapesaki mbongo. Lokola lokola ba hôpital wana eza ofele, bapesa bango ba carte, bapesa ba artiste ba carte. Yango lelo ebomi mama Shako. Eza vraiment triste. Kozanga mama na biso, kozanga moko na biso. Et yango ngai posa poto na ye liboso na bino mpona kosala analyse oyo mpona kolobela bino yango na kokende kuna na Montréal abalancele ngai nano image ya eh, abalancele ngai nano image image ya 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 petite sœur ya mama Shako ndenge nini andoloba abalancele ngai aza kuna place azokoma po asenga eloko ya komi po azongisa boye akomi bozomona akangami eloko mashware nyonso ekangami ngam nayalaki na ye banda 9 heures ah. mama bipenda ye ekoma na 14 heures hmm. nde sikoyo nini nde mama bipenda ye kotelema mpo babanda kopesa ye kisi hmm. bazoloba na urgence docteur moko aza te badocteur bakei kosala réunion na 9 heures du matin mutu banda bayaki bino bato bolongoli ye minu misatu mpe mbala moko ah. oyo ya bokitisa ya basataniste basini yango yango ya batia na porte mpo na kosilisaka bato yango wana ya barose kwa yango oyo sini yango yango oyo batia nini yango yango oyo na porte yango oyo betwale na bango ya barose kwa yango wana sikoyo babomi ye epuis bapesi ye soki kisi nini na ngai na yo toyebi te ah. balingi biso tokotala bachambre wana te ah. balalisi ye ka wana masuba ya pamba Elle, c'est Maman Chaco, la commerçante. boyoki bino moko eza vraiment triste esali mpasi makasi esali mpasi. Ko perdre moko ya biso. Donc hôpital ya ofele ebomisi mama Shako. Donc ce qui ba biloko ya ofele ebomisa. Ce qui pe classe ya bana oyo pe ezalaka ya ofele bana pe batanga na bango pe bien te. Ba artistes comédiens bozala veille. Bino pe bato bozwaki ba carte ya biloko ya ofele bozala veille. Soki obeli eza kaka te ke oke ozwa traitement na oyo ya ofele. Ba docteur wana baza soki ba soit disant ba spécialiste bautaka mindele toyoka. Il paraît pe boyoki ke hôpital yango batie ba signe mo ya ba rose croix bani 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 bo comprendre yango bien te boyoki nga te naoloba mais boyoki euh, wana azalaki petite sœur ya maman Chako moto azoloba bongo donc euh, eza vraiment tellement triste mais tokoya tokoloba toujours etaki eposa poto nakoya nakoloba po esali biso vraiment bien te surtout biso ba artiste toza vraiment na mawa ya koperdre moko ya biso baoba ya théâtre mama boya role te role tout asalaka na raisonne natala role mobe mama shako ajoua ajoua tiel talaka mama tiel aekarne yango Maman alataka liputa, pantalon, jupe nionso. Mais lelo oyo maman Shako akimi. Pasi. Hôpital ya ofele ebomisi maman Shako. Montréal nalingi nasenga yo susu eloko moko euh, omema nga lisusu na na mwa image moko boye ya moke ya mama lisusu tozonga nsima mema ngai ngai awa nasi nayebani na mwa eh, ndenge mama na ye ayaka wana eh, alekaki na eza koleka bona ye kopesa nga mbote eza soni lelo. Merci wana bouti kotala mwa image ya mama vedire epesi mpasi epesi souci na kati ya ntima mwa analyse ya moke na ngai nasala yango wana vedire toa toujours na mawa nayebi ke baprogramme nyonso bokozwa yango toujours na chaîne na bino oyo posa poto télévision bozala toujours branché bozala abonné bosabonne massivement soki soki osabonne na posa poto tv kobosana te kofina cloche ya notification pour que ozwaka ba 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 video tout soki ekoti ozwaka ba, ba message yango mbala moko là na profite napesa mbote na Charlène Moseka depuis Belgique pourquoi pas à toi euh, mon partenaire privé Josiane Baya la taille standard mwasa mbeba mosuni misu ya nyoka Nicki Minaj congolaise la Belgique napesi yo bambote ebele et pourquoi pas toi El Shama Ekombo Elchou na kati ya Belgique napesi yo mpe bambote wana bato na nga oyo bazalaka na ngai quoi pourquoi pas na boss RKM business babi agence eza kaka se moko bino wana RKR business et nabosani mpe te euh, Sugar Baby bébé formidable depuis États-Unis je te salue Et pourquoi pas à toi hmm, ta kombo ekima ngai ah, osolola ndeti yango kombo ekimi nga soki osololaka me kombo elingoya les artistes comédiens en deuil donc euh, nasuki awa na analyse oyo nayebi ke nakoya lisusu nakoloba lisusu choc na mitema ade mama shako biso ba comédien tokobosana yo te nde babaka kaka ke l'artiste ne meurt pas mama shako tokobosana yo te oza toujours grâce na motema na biso ke tonanga repose mpe na yo.